Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi, mobala aleki mbongo asuka sanza na elenge, libanga Gologota ebelebela te bokolia bongo mbwa rouge ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma ndakala meli ngando ebelebela te bokolia bongo. Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Keba nioka akoswa biso lala lulala. Napesi bino mbote mbote ya Jésus de Nazareth eza na bino bisika nyonso bozali, amen. Bandeko, na ye kaka tosolola lisolo mwa moke oyo ya ndeko na biso Redi Amis, ndenge awuti kosala mwa fierté ya musique congolaise ya concernant toloba kaka Viva la Musica, hein? Po tomoni vraiment ba nostalgie, bato mingi tomoni yango kuna vraiment. Redi Amis yango oyo oza mobali wa makasi, parce que babosana makambo, babosana bino, mais bozongi na ntango oyoki omoni mbunda mokolo. Mama, kuna ezalaki bato akala nyonso babimaki ko mama, batakala bato batondaki kuna. Miziki wana batakala, bataria tozalaki kuna, bata madaila bazalaki kuna, bata kena nioka bazalaki kuna, bata mandrandel, bata semizet, biso na bato bata bigudi ya kala. Na bato ya bikodiongo, bato nyonso ya kala tokutanaki kuna, batatanga ya nini ya ria ya wana ezalaki na ntsele, bataka natiki biye azalaka azala lala lulala ebelebela te tokolia bongo. Ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma natanga biye ye azalaka bato bakoli batakala. Redi, merci osi biso banostalgie vraiment. Ngabi e banostalgie bayo bato akala nazotalaka ngabi e bato nyonso bazalaka bata peniso bata ria obike. Redi ya miso sungi na misu toyeba su te yeyo azalaka na baye misu bauti bamboka misu tomonaka mama kuna ezalaki kaka retrouve ya batakala lala lulala tekele bumba kuno mama ezalaki opesi mbwa makaka zwi baoyo bayibi masolo te bayaki na bango te bato akala ere misu yo bongo na biso. Ayele biso ka bata kala na kala kala na kala na esali mpe kitoko. Omoni kala ndenge ebimisi kisika ekendaka bongo wana toyoki miziki ya bakolo mboka. Keba nioka akoswa biso. Papi Buzi Mosengo, mobala mobala baproblème. Keba nioka Papi Buzi ye wana ya obongiselanga mpe banini bakiti bakosango na Kinshasa, ya obongiselanga bakiti otielanga bakulu, obongiselanga mpe ndenge ezalaka. Namonaki mwa kiti moko ezoningana ya kobongisa. Papi Buzi nalobi bongo. Papi Buzi Mosengo abongisa biloko wana bien na bacourant na courant ya okangamanga ekomona lekisi courant koya te, ya obongiselanga kiti otielanga na basuka kuna. Nayebisi bino, abengisi bato nyonso, bato wana kala kala, bapeniso mosusu esali bo babigudi mosusu ela bigudi ezongi na bigudi mpe ezongi, tomonaki bigudi ezongi nasuka kekele ya basingambo. Namonaki ngabi o oh, Nzambe makambo obike na bia groupe kake ezongi basuki ya na kekele ya milai bo groupe kake ngabi tala batakala bango omoni bazongisi mode maquillage momo afaka maquillage ezolakisaki asakoli me aza na ta ekendaka bongo. Redi ya miso osali eloko ya kitoko, ozongisi biso makanisi aka ntango tobanda kokola yango wana bavie basimbisi yo peti telema nakengelaka tosimbi kaka bakengi dila lero tala bavie nini namoni bavie ya kala kala bata ria nyonso bazalaki kuna, bata madaila bazalaki, bata keba nioka bazalaki, bata semizaki mpe bazalaki, mama nyonso ezozalaki mama na bavie ya kala banda koteka bapetrole na Mariano, bavie na kala bavie baka minene oyo bateka bamapetrole na nini na bamakaya bakisalaki bango nyonso bazalaki. Relia nyonso osalaki recensement yango wana tolobaki mbala oyo bongo tokoyeba age no na recensement yango. Omoni recensement tomoni Redi Amis apesi bino réponse. Recensement nyonso tomoni ta bagénération nyonso na ezali recensement te. Okosa motu mbula kuna aza te lala lulala. Piero Itela ekendaka bongo eh? Besenga nde balondo yo bongo na nga, besenga nde balondo yo yo yo, luka makambo ebele ebele te, tokolia bongo, tokende na bongo. Namonaka su partout te, Papi Buzi, namonaka su partout, partout Ilonga elonga, partout namonaki esutu azalaka kaka oto batindi ye na mboka mosusu akende kosala mosala lalalala, partout namonaki esu te. Ekendaka bongo. Simo Poso Lobito, mobali aleki libongo na elengi nga wana nde ya na biso Redi asali eloko emonani. Bana mama abengi biso, baya nyonso akala tokutani, baya oyo misusu ozomona baya baningisaka Kinshasa, misu namoni mpe bakomi mwana bacancer, eh? Eh, mwa mwindu mwindu ngadi ya lere wana nde ezalaka kala, eh? Bozotela lokola bakibonge, eh? Na sepso kotelaka na elongi, eh? Ndenge ezalaka kala, moni baproduit ya makasi, eh? Misu ebebisi na okola mpe te, tokutani bayango nyonso lala lilala Odeti Nzongo Yanda, ekendaka bongo. Keba nyoka aoswa biso, eh. Ebele ebele te, tokolia bongo. Fiston Koloke, keba nyoka aoswa bino kuna, eh. Za mayele, na sanso wana bana mama natsoba mina solo oyebi ke eloko vie nani nani vie Redi Amisi asali. Ah non, yaya mokakoso obeti vraiment banostalgie wana ya kala wana vraiment. Obike namonaki vive la muzika kaka tokosala koboni naye osololi nga mpo na nga vraiment rien à signaler yaya. Redi Amisi mokakoswa, oh, oh, osalaki ma recensement baya nyonso ya kala namoni wana obeti miziki non mokakoswa yaya ezalaka bongo kanda te so me namonaki nani te, bamisise misusu mpe ya bajeune, bajeune garçon mpe bajeune bapeti baleki mingi mpe namonaki monaki bango, baleki balandaki mpe balandi bambunda mokolo moni. Nalobaki na bino, tolobaka soki eloko eza nango malamu, ngai nakumisaka na nga. Soki omoni nalobi mabe, nga te teya. Mais kota miziki namonaki na nga bien, namoni mpe bayaya kaya kala balaki kuna, hey, baya kala balaki kuna kala nioka akotswa yo liki songo mboma naosa prime d'activité ezowumela. Nasala obiki natie kaka bonga, eh, oyo référence ya nini boye? O mutu nyonso oyebaki te eyeyo okoma boye, eyeyo baya kala na periode wana. Na periode ezalaka soki olie te batongoli, oyebi yango baperiode wana, eh, lere wana zazu na wenze batie yo zazu, okotia zazu mona tia, na peniso namoni bavi yango nyonso wana bakolikolia batarie oyebi ke yakika miziki wana ezalaki kaka ya mikolo bataka mais ebit namoni mpe bajeune bazalaki, bajeune mpe bazalaki ntututu, oh, kuna na veste elatamaki ya ndenge bayeli biso mpe baza makambo, eh, bavesene keba nioka kotswa yo oyo vuzulu vava keba ebele ebele te bazalaki kuna bango nyonso. Nga nasepelaki, nakumisaki na Nzambe ngabi te. Redi Amisi sala lisu ya mibale oyo deja ofungoli match ekendaka bongo ebele ebele te, tokolia bongo, tokolia yango bongo. Soleil Wanga, tokolia yango bongo o ndenge ni te, tokolia yango bongo. Didier Lacoste, lene ya famille nyonso makambo omoni nde baninga nani batakala basali, eh. Bino mpe bajeune so bosali mpe eloko ya boye bosangani, eh, bokobeta eloko nyonso so tolobi ka polémique keba nyoka Herve Gola, yo mpe soki ozalaki bolingi botia mwa pui kuna Herve Gola, eh, mabele mame natali obi soki opesaki surprise moko bia te na kobeta mpona na, eh, napuye mwa vie elingi osala mpe kitoko Herve Gola, ah, ya mosusu mpe bacontre temps, ya mosusu mosala tututu, elekaka bongo. Sele oscram tata mapasa epanza makita mosusu ye wana, nyonso elekaki bien ekende ezonga bata kala na kala biso bato sika bayaki mingi te, bavie kaka kala batondi wana nga badanse moko kaka wambe badanse ezalaka lokola azolinga akende boye, eh, keba kotuta yo omonaka tension ekiti lalala ebele ebele te, tokolia bongo. Ezalaki nga nasepelaki nango. Redi Amis, vraiment, Nzambe apambola yo. Osali eloko moko, ozongisi banostalgie vraiment. Mpo na nga, ngai ka nakoki kolekisa bongo te. Ngabi te, ifo naluka vraiment mpo na remercier yo. Nzambe alola pambola yo. Eza mpe essentiel, tomoni eloko osali, parce que soki ya mibale ye ekoya makasi vraiment. Ekendaka bongo, ekendaka bongo to ndenge nini? Osali eloko na emonani na miso ya bato depuis Kipomba. Na, tomoni eloko emonani. Nga na apprécie yango, na ndimi Héritier Wata soso lembe na bokoloba yo moko oyebi. Na apprécie yango makasi. Nga na apprécie eloko wana tout oyo elekaki. Nzambe apambola yo vraiment. Nani, Redi Amis, emonani likambo osali. Bosali vraiment mwa recensement ya bato ya kala, mpo misika ezalaki ya bato ya kala na biso mpe bato ya sika tosangani, toleka bato ya kala. Bango nyonso bazalaki kuna, kokuta sorte nyonso baye baningisaka mokili o mosusu banda kosala boye. O mama, kuna barabote lere wana, bapeko nana bato bakota, ezalaki lere arabote na babiso ya minene. Lere wana bayango bango wana, babiso ya minene ya balion, bango wana bayaki na terrain oyo eza babiso ya minene, batelefone. Lere wana basere wana zala nango te, bamona yo. Wana basere na biso bazokende, bavie na biso bazokende lunda na bachenete ya minene ti awa okasa croix. Bango wana mpe bazalaki lalalula ebelebela te, bazalaki tokolia bongo. Ndumba aboti na Chinois, mama sutu akasi aboti mondele, abota mwana, mwana akangama misu, amonaka te, mwana asala misu nzela, basutu babi e mundele te, lala lulala. Ndakala meli ngando ebelebela te, olia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli libongo putu malamu.